MBA program. Ah. Bon. Bonjour la Chine, bonjour tout le monde. Je crois que ça fait bataille belé pour manquer là. Bataille belé pour manquer là. Donc, vous voyez que mani à ça la reçu ba direct té, même à ça la reçu ba émission té, na ça la ba vidéo rarement parce que na rassué di kambolo ba eza ya oloba. Donc, un grand merci na Kolonzambe Oba Telabiso. Un grand merci. Na ba chinois nyonso o bala la ka bala mokaka parce que là nous tout banda na moni déjà. Ozaki déjà wana. Un grand merci vraiment na bino nyonso mais bon. Avant on a banda na pisi bamboti. Bambote à mon chéri. Félix Crénoir, na pisi bambote na belle famille na Mobimba. Ye génie, ye ba ngaki Moïse hein. Betara nzete de ah. Maïka Bouani. Ye génie ya Kati, na pesi no bambote, na bosani pete lisusu. Boko manyon. Ah ouais, beau aimer vidéo, beau aimer là. Avant de continuer parce que là, na moni bateau cause là 300 lignes mais non on va aimer vidéo 50 na beau continuer na ko aimer. Beau aimer na vidéo après na continuer ba pour ma kambezali. Oui, bien na loba li soute donde na ye penza be makambeza beau aimer na vidéo. Voilà, merci. Namoni bozo aimé namoni et mata donc bambote na gradi et pas beau frère nanga na bo sente na maître végétal yes au moni fili au moni maître végétal na pesi bon bambote et non en tout cas toute la famille sans oublier bambote pe na famille nanga yegi mokonzi ya moto Judith mokonzi en tout cas toute la famille mokonzi tanya mokonzi chic dame. Voilà, cadette, hein? Tania Mokonzi, je t'ai sali. Bien, vous là, la raté. Hein? Donc, voilà, Junior Kabanan, au coach meilleur, Viter, je t'ai sali. Nabosan Pété, Jonathan Boudingui, un grand merci. Quand il est au soleil, Insta.
tout ça, bon, Jonathan, un grand merci, Nayo. Donc, bref, t'es beau continuer comme Rose Bombo officiel, je t'ai sali. Mère Fashion, je t'ai sali. N'a pas petit papa robot. Papa robot, Mikolo, oh, c'est payé ça, hein. Non, bien, baby papa robot, oh, diable, bon, on a une place, là. Beau cabine, là, non, 100 euros. Beau l'exact. Pas que nous vous aurons beau PC, beau l'équipe. Beau PC, là. Beau PC, là, 100 euros. Mouton, à coup, t'as un a PC 3 bis. Ndé, tu peux ça, na Congo. 3, na compte, là. Eh, papa robot. On go, bon, manga, tu vois ça, là, nini. Non, bon aimer non vidéo, bon aimer après na loba. Pour non ganga te non loba quand de bon nga non loba malembe bebe non loba makambo eza. Na bi question na lobi après beaucoup c'est là ba analyse moi que zanga mutuna makolo, je pas le temps, je m'en fous et talinga côté. C'est qui papa robot? Ah, beta kaka kombo site ni akaninyo. Elengi soki ya komba. Soki ya nini bilo moi bon papa mo yangwana. Donc Blondine Marie la présidente internationale, je t'ai sali na bosante maman Rose na Suisse. Je t'ai sali Paulingo Tokito Kopeta Ipenios, je t'ai sali. Donc voilà. Sans oublier à ma maman Charlotte Tchombe, je t'ai sali et puis bah, mes condoléances na grand-mère nanga Coco Sompo. Donc voilà, oh bon on a une vidéo hein. Ah, donc on est ensemble. Ah, Liboma Karine Mokondi. Liboma, je te salue aussi. Maman Jackie, Freddy Vegas, Pébino Pénapé, Sibino Bote, Christelle Fernandez Mako, Aurélie Litou, Poupée Barbie, je te salue. Talvin Kinkani Montréal, Yann Nenene, Image. Donc, vous avez vraiment aimé. Bref, en tout cas, donc, Nayo Kosa est direct parce que là, ça fait depuis lobby na moi, baolu qui sale ketchu na kini. Sko botu nanga baolu qui se poigne. Bon comment on wana botu nanga. Bon comment? Oui, ça va très bien, merci. Pas de clash. Ok, non, clash était. Ah, papa matondo pe na PC mbote papa matondo. To finga bango to likate. Ah, mambo fingi si la kala. Banzo qui sale ketchu depuis lobby. Et pas naïe, raison exacte que pourquoi les Ketchu ayambaki ken piana. Déjà, on a binonio sotebi que les Ketchu aza journaliste. Donc, musalami yangwana kocha micro koyamba. Ce qui les Ketchu ayambi ken piana ye. Abandi ko démarrer to abandi ko clasher to abandi ko finga. Batu na bango bon bazara na victime. Est-ce qu'ils ont problème à les Ketchu? Non, s'adresser na Edi Badiata na mwasini na boduka. Yon na ye ko ganga te na ye ko lobana kimia po bo yo kanga bi en fait to yo kana parce que ceux qui m'ont ganga no ganga no ya po bo yibi donc na ye ko loba boye nana boduka plainte na wana oyo oporté nene ya ken piana oporté suna nani sarantola na lekechu nga na ye ko yebisa o porté nene ya porté ken piana bozana ba na victime sarantola bon. C'est une copine aussi. Tout ça, là, donc voilà. Mais net, les Ketchou, atika mamba ofinga kala. Akoma na producteur. Akoma sa ba émission na muki mbaba mona ndenga koma calme ndenga sala ba émission na calmement à critiquer. Akoma produire ba comédien. Donc azana tenté dans ce qu'il y a mbiken. Ken a figure to lobi mamno. Il y a les Ketchou nini na kati obro banda ko lukisa ye. Depuis lobby bazo ya ko luke na ndako parce que yo au porté plainte. Il dit badi ata. Makambu o er yo tambulaka. Pour mon akena nous on linga problème te e bozana ba na respect. Pour un problème e banda boye bipé. Pour mon akena on linga non problème te na linga problème te. Na yo bana kinya parce que les Ketchou c'est mon fils. Il dit badi ata. Er yo au tambula na président Fali. Afuta ba mission te obenga moi sinon non ebisaki biso sala na invité mambo invité metali biso ya biso ni yo mto tambola na Fali obetela moi sinon ba secret orchestre moi sinon pas sala na orchestre soki moi sina yo po yo kana somo au moins iPhone o notre sona Charlie Prince nana
Charlie Prince a un envie na ndé yona boza ba camarade na ba CBS ngana ito ba camarade nga avier nga to sola très bien on to solo la na yi et puis na informé on a enregistré yi ozo wanga nati yo le bana Charlie l'autre c'est comment il Charlie on le bana nga ebe pété que nazo enregistré et puis pour na reste pas Charlie non poster na mamba lobi na ngati mais ceux qui ont retiré plainte on a été na combo à l'équetu ka ache mo konzi kana directeur non ya Kocha, pour Charlie Prince Tata Siliki. Et on peut prompter. Pour ça, vient mais yom tu ebi mambo o yo lobane ya victime. Yango ya lobi pour yebi singa vérité car il a petit na nga yem talobana nga boy mais nga pene singa bi ya na l'obse loté non loté mais nga problème na ngeza retirer plainte na combo à l'équetu pour l'équetu ça na victime te l'équetu azana droit ya koyamba motu nyonso. Alingi donc motu nyonso. Oyo mutu ekoloba na micro na engagé ka mutu wana leketu afingi yo te akretie yo te mutu amonaki bino kuna nene ya mfumu kelokelo nene ya mfumu ye mutu amonaki bino relation na bino na Charlie Prince e amonto okende nanu gauche to tozonga droite nana nde biso toyebeli mambo ya musique ngana ye biso combien de camarades nanga na kabwana na bango mpo nanga mambo ya musique zela na ye biso moi 140 de kunta azongi na ne pire vie mais avant aka pire vie na makasi na maison mère et ngana komi na camarade de Fabrigas maison mère babandi ko combattre maestro maître ngana ndo lobisa ba 140 to loba na kate musique ya rabongo do ba je oyo lindo sali sabiso ke na zolo bana bato mayele nana yo mayele na blues wana rouge la ta kizia te non zia non za non tout droit non il nous a tout droit mais on dirait qu'il tout droit zo ya te pozo matisanga yo soki mutafingi président bino okyo ye okuti place Charlie Prince aza obino vanda te pona resta président nga po bon olengela musana e ovandi boseki bomeli soki ba moni bino bae balobi agitation ni obando kangisela bato soki bike mambo lokuta za kalme ngana longwa latimba kosela nga makambu kyo akangi président ne moyiba ba bijou omona ngana loba ta na sala interview moko pa jazz et puis na makasi parce que pendant moi je me dis que lokwa na lobi ngote e mate kita jugement ezaka nzambi yo agitation zozwa ya nini soki biki za mambo lokuta o makambo bokotisa mobile na kati te bokotisa mobile na kati te côté fallait voyager na ba musicien yo zarate mobile no mtazaka c'est normal et biso ba cercle orchestre pose à moi sine si qu'on a ça sentiment avec camarade na Charlie so on mambo sala na tala biso nya soto sala ngo et puis yo o sala ngo ko de placement ko est victime et tu ba quartier latin ba trop logique biso to uta wenge donc wana to benga wana ko te sous 12 te ozo sala na e à 16 mais sala ngo kuna na batna est victime bangondo ko sala bango ba je na saleté ezala nango biso so to ki na orchestre que o solara bien na leader mais mambo leader o sala c'est puis sote OK pe na kuzu batum so sola na bango bino boloba po nga so ina lobi esa ma beta la kuta sala bino boloba mais o yo zo jouer nana oh mais ndengo lo bo mutama elizala clair zala clair pe ça peut valer na ba facile na ba ina botanga ke non nga na remarquer ki boye ou soit nga na zo sepia nga isuko sana e victime te na nga ebite na e victime bo mona passe na nya yebite banda kala na banda ko ba soki ezana muto azaka mal entouré na ba misi eza fali na ndelo ba lelo bo eme na vidéo na va na continuer le ba po hein non ka déjà vous en na milana non un peu de lait. Bon, il y a une vidéo. Nana ko lukate hein. Ko lu omoni yo. Hervé Bamana, garçon complet, je te salue depuis Paris et joyeux anniversaire à ma mère Hervé Bamana. Nana. Soki olembi est victime. Longwa no na malembe nga banda kala na banda ko lubango na ndolo ke soki ezala misia za mal entouré c'est fali ça fait combien d'années na ndolo bon o menanga ko lubango a conséquence des causes parce que na musique na yebi nde mambo musique elekaka non mona ta entourage à leader o bazaka boza agité on dirait na ebité nanu na mona te entourage tout le temps, entourage entourage innocent
Et ça coûte scotché que le gars entourage à Fali. En tout cas, on a désolé au Lobango. Sans polémique, on a peine à prendre tout on a pas sa polémique. Hernando sa polémique, il a au moins des nano gaffé, Hernando sa polémique. N'engo gaffé les ketchum, n'engena ya, n'a clashé sur Fali. Mais lokola na tika, non touché Fali à batute. Pour erro ça ba bêtise na combo na ye yo na mobile na yo. Et tali pe biso te poto sala na victime te o uta poto boso na ba ken piano tikola mona mutasele direct na lobate pe tali ngate mais vu que yo ki okangisa le kecho ba soda ba komo beta tour na ndako mwana po bakanga yo moni le kecho wana mama leki na bango aki responsable na kufa na kini koko na ye mtaki responsable na kufa donc ndenga za bongo ko na kini ana mutu te donc il s'est respecté avant na tia voice à Charlie Prince ya mambu o yo loba na epona victime pona Fali avant na poster yango poster na poster ngo mena mbali ne di badiata na fali yango yambe sute kande ba na Paris wana ka côté na poster audio bon chemba mo suka ka na musika donc suti ba solliciter lelo eza pona Sony poto se kabinote alors moni Sony wana nana respecter Sony o fali azo ka mokiliko pa mambo lobby na yemo na bata victime bi ke eza solo mambo Charlie Prince o loba. Alors, le quoi, on lobby l'autre, non, bah, victime. Yo respecté, yo respecté Falite. Respectez pas yo kabatu Sony, le lo abengana yo non bal no to abeba na bino. Et ça Sony. Mukil baro lo bana bon ah bon dans côté la Falite là le londa bengal mino. Alors le kolo yo kabino Sony no pe bo ke Sony. Mais quand protéger Falite kende na plainte na on ndengo kende porter. Kende bandela lo baboy. Na porter nene ya. Nene en fumu, kelo na porter parce que yem takanga biso na Charlie Prince to solo là. Oh, quand on a biso, neni c'est ma copine, mais on a bisio porter plainte parce que yem ta monnaie bino. Les questions à l'été. Porter ba ken piano sala na bon kuna na victime sala na ba géo na ba maniqué. Ce que porter ça rend tôt la poza azo komisa papa Hervé. Wana mamna ba ki journaliste nga ko etali nga ikututi. Bon on les questions soit yamba ki ken alobi mamno. Etali les questions au porter les questions plainte ya nini. Yo l'utile la vidéo côté les ketchup zo finga auto côté o yo o que porter les ketchup plein yo mo zo mona teke ozangi kimia po mto yebi likambuta vanda calme o komi na solo bana bata mayele yo bana ndo sana TV yo bete ke na TV na bata mayele na bazuba balanda lelo ndo komo luka bata mayele balanda ba selo ba analyse nana kende donga direct nanga e aka pona les ketchup kende na plainte na yo longola kombo ya les ketchup batika les ketchup calme asa musana ye avanda na ndaku na ye pour so quitter au moni mambu nyonso po yom to lobaki tu ozolanga nozo beta mon Charlie Prince aze ennemi na te oui aze ennemi note parce que yom to loba makambo l'ennemi de mon ami c'est mon ennemi yo siko ndeni ennemi a président na yo et puis président ya yo te président ya yo na mobali na yo ndeni okoza la mina o ngana ndo tengelo batonga na kabwana bonka po na musique au moni we ranson wana vie na nga makasi nando solliciter sou we raté na comment chrétien po kaka maison mère bando combattre Fabregas série wana na komi pe na latime maison mère bazo combattre biso na bossa na ke Sankaraza vie na nga bobi Sankaraza vie na nga ndeni Sankaraza vie na nga yaki ya ba jekutute na ba ADT ya Kimpui que son âme repose en paix ya ba jete metsi ba ADT ba kufi tozo solo la kutute ti muta kufi mozoma ke ozo kokoka na mawa te ozo kamawa ya kuzu pona o protéger place aux ali est-ce que on a un niveau mambo musique nde kindaka o yo lelo ndo yo l'acceptation na habité système na o wana so eza ya bendia na habité so ya bandi buke muto finga président na yo loko aza camarade na aza ennemi na te yo ye ko recadrer au place ko recadrer bien moni côté beaucoup tana na kuzu wana ono la biso na caméra miko loko aza pirio au moins na kuzu n'est-ce que fa ko vandise Charlie moni mambo sala eza bien te yo za master nanga ningo zo toucher patron nanga bongo zo toucher orchestre nanga esimba tenga no même to solo atoto mais yo préférons vendre bon mais la poloba nani gouverneur mutabeng si sote mbanzembo yo nana yo zo sakana batu gouverneur obeng ça donne combien pesi bino yo nana yo combien net yo bando zalana na boduka bando zalana ba ifasiki na ba inotangi ebi natangi kombo no lelu kaka yo mo yebi natangi kombo no lelu ka pona lekechu et puis on atangi na ndenga bien moi na lati ya mado pona référence ya mado pona la ki se bandeli mais ko bano na respect so na yo ki lisusu mo no yo chavo so na no ya non respecter belle famille non pour artiste côté non ba respect non respecter belle famille non
Pour que la mine no benga na sengi bon kanzela ke bon ba ya biso na YouTube ke ndaka bongo ye jeni ya kati grade boli misanga tuna na ke koziki sa ya Irene na obenga na sengi na ngapo kutu John na ngakuto moni makam na biso ba YouTube bo mwenda bomba elongi eta la kete ils sont foyer bi makambo kutu te ana tinda na ngote ya yebika ke Karine Mokonzi chérie nanga point barre so na komi na mam nanga kayibo e bulo boy et talete boko bando bengi banda loti lobi to boy na bisote alors sikoyo pona respect ya chérie nanga na ikoluba na munoko po e na pété ba câble to nanga Karine poko komi na niveau on a eu c'est papa ta première vidéo na lobe na munoko pe na malembe pe na respect kangi sabatu na bi il faut non pour talama no niveau bozaka maye en tout cas yango fali na ebite benzien ata ba Nigeria beaucoup zo nota fali yango te fali changer nationalité on a mon nzebino ba congolais boye ba valeur a mutuka so mutu akufi yo nana na er victime yo na mobali no boyo kana te na nati lokole nati lokole mutu mabe yo na mobile no mutu malamu na edi nati lokole mutu mabe kana est victime omoni na ba nati lokole na ba sule na otanga ba komboto solo la kate eza excuse so na otanga ba kombo parce que ngana linga esu ba problème te na sala pena ba tunyo so tina nzinzi na ngungi po mama biso sanga alingi na yeba rando te donc ila mama biso na tika mais na be ya oya oya ngape na yena nga sule kauka mutu mabe nati mutu mabe sule mutu mabe prince tukuzu mutu mabe ken piana na mani ke ba être victime ça fait même pas 5 ans bango pe batu mabe donc yo nana edi binonde batu malamu binonde fobo vanda kana fali binonde fobo envoûté yi o ba kiss na binonde mikebo simba bokangela ngo ba leader wana nana edi qui se pola ka qui se ene bandeli na suka biso ba Karine banda to ya 2014 ti lo so to kaka mitu likolo parce que te bina biso nda kwanga te do ato ke na photo na oke na kombo na ya okuta kama kila Yesu on donne que c'est qu'on a appelé ça muté mama bête na ka jalouse muté na kanga muté na muté maté donc ba analyse na mamio so bo ça après je m'en fous et l'on Karine Mokonzi te Dieu la nga abo ya nga te maman biso longolanga mwana ete ba chinoise ba longwa te donc il faut échanger exacté donc un on y a epé na respect pour ba chinois de ba sanga la baronne rando to boy clash to boy na ko loba na kimia nana kende ko retirer plainte yo ba bino batu nyos ba kapembe na fali ba kaka batu mabe bino batu malam et donc etikali mukebo ba pe nani yo faire gagner pe mutu mabe Cyprien mutu mabe et loko etikali yango na yo edi ona poto no boti makambo te moko mususu olalo kolamuka fiston kolokele okoma mutu mabe tonton Blaise kuna na États-Unis soki na Montréal soki wapi yé pas okoma mutu mabe mais yé noko ba fali kala te ba okomise mutu mabe oh mais er mon pe bo vanda pour raisonner bo zo attend une minute bo zo attend une minute bon yo ka sonité bino mo kantia bo sa ba bêtise ate mo fali solo ba te zene c'est non vérité mo fali solo ba te oh yo ka ne ka soni so lo bia lo ba mukile lo ba ka bino batu na ye mais siko ya mto yo ka bino soni bo yo ke soni ya leke chunini bo so na ba ken bo so na ba nati kuna bo bunda kuna na ba kimwe nanyo so mona mutasali bino direct kaloba yo nana yo kuta même barrière ka jingana ba fali yo lelo comme bimondre yo yara na fali na poche yo nana yo bandi te so kata basu que zo tenter le quoi danseuse tala no bando banda carrière non so ki na mawa fali na te nana yo ke mona poto yo est-ce que yo beta ba chance so to beta ba chance na zelo kenza ma ke lo ma oye poto ya yo moko ya ki Karine Mokonzi na yo moko oye poto po ba chino ba lingi yo ba cotiser le bon yo nana so ki falite wa merci fali za reconnaissance. Et on vend au Taliban, on dit, ah, le c'est mon passeport, il est caché grâce à Fali. Donc, à ta salle, ma place, il y a toujours des problèmes. Il y a reçu son orchestre, c'est aux acquis, il y a Kakoseka, il y a Kakoseka, il y a Kakoseka, il y a problème, il y a Kaka. Mais c'est pas problème, il y a une solution. Il y a un bandako, il y a un bandako, il y a un bandako, il y a un bandako,
ya kako sekate soki okoti kokuta pe bazana ba problème mais c'est bon bimson libanda te parce que moi solo bake ah mobali yanga mobali patali bon bêtise eza moi sinanga to vanda bon eza bana na biso eza bandeko jusqu'au moment où est victime obimisi langa l'occasion de quoi ko lukaka bezango okantaki yiba na te ke yo mtolobaka omoni ke ya première fois te moyibi bakangaki mbamo te moyibi bakangaki opia biyiba na yo 99 fois memba mo bokango tala nene yaki okango Néné a dit que journaliste, même pas tant de sous qui inanissent, même pas 6 mois, mais talandenga qui Congo. Est-ce que c'est au Congo kuna? Oh, que personne était, oh, boya qui ça l'émission, bon, fin à ce qui fallait, le cas beaucoup de tinga bossalité. Oh, et bon, néné, en a une victime. Yo kuto vandi na muto azo finga fali na yem te ko sala émission yo na ye yo ne faut ka soni po yo mobali no soit disant za soki nani na orchestre on a évité yo mo soit disant taché des presse zanga mutu na makolo carte ya rateka yo mo muto yebi yo na ye do tsozo funga mo ko loba ya ka ko sila soni mais ke bana na ndengo sila soni miswa mo zo bimisa ba bimisa kango ko leko baza batu ba sila soni moni ndo zo bolingi ko se rabaisser te yo nana yo na moni onzi ozo comprendre lingala nozo loba te na français na ko se rabaisser te yo au moins ndengo zana ndede okoti si kombo leke tu na ba plainte no oso se rabaisser oyo na ekope o eza penza na obi penza na ekokebisa yo longola kombo leke tu na plainte mais quand ndena osolola na kini hernios so na kika bakangi leke tu au moins nana edi na ba belle famille na bino moi na YouTube na senga no nzela pe na belle famille na boyebi côté to koma. Mais c'est beau zela et non silika na finga fali po bozo raison et fingi fali non finga fali te plus nous mo boire na okeli na fali on ma bo trahir na bino bo banda ko trahir yo malgré banda bo matande bo bimi na mpoasa tande bo bimi et puis bino pe bato e victime bo zana e bo fungola mbanga ya koloba surtout yo nana oh Karine ça fait bané na lobisa kete po banda ko finga fali ko chrétien fali oui ngana ndo chrétien fali ndo lobisa est-ce que Charlie Prince azo nini azo finga fali o melana ndeni ndeni bo seka yo mwasa libala bo simba lipe bo tala na misu munoko na munoko boko na niveau na ndeni ngo solisanga tete obande ko soli et puis yo nana yo solisanga to okuta na wapi nana yo somona na lamba na vie nana ngana afia malewa ngai nana tio solisanga il faut to okuta na to ko somba ba mbisi poto sama bokyo ya restaurant nga fa na restaurant te nana na afia malewa te na lamba makasi chez moi na ndako nanga yo baki yo bonde ko solisanga te pona ndo finga fali c'est bien ndengo lobi bongo o banda lobisanga te pona ndo clasher sur fali siko comment Charlie Prince azo finga fali yo vandi na ebo mela yo vandi na ebo se kasoko ina caméra ona eko recadrer yo Charlie Prince 51 yo na yo mto recadrer Charlie Prince ana magie yemo Charlie Prince bandele linga awa si na ndeko loba muta source na zolo ba parce que Eli aza muta source Eli on peut ça ba information pas nana muta zo ebisanga bino oki ba vidéo Charlie Prince ka zolo ba ke makambo na loba na zo na source boyo ki ngote siko source ngo ezane biso soto mona se fallait voyager Eli ba net dit ba dire to kenda sani ah merci na muta chenga mbongo merci na moni ndi no sabu ba chenga mbongo merci vous en on a mis un peu délai parce que attends la poto ici en Europe mais non, le bambou, non, comme il a fait jus, donc, pour ça, mais un bon nido caca, c'est bon par rapport à. Non, non. Eddie. Bon, c'est respecté. Mon ingénieur, non, c'est la bino. Bon, continue le bambou, fali qu'on a étalé la tête. Nga ono senga kabolongola kombo aleke tu. Et là, on a yo senga. Vidéo, on a otina na saleli yango. Bokende na plainte na bino le kechu Kevin Panda papa yeto longoli et sili nango o mone longi na ngai te pata bozwi fali yango bolambi eboli et talinga te Karine na koma Karine mokonzi pona victime pe koma victime pona ngati do bolia na kuna boboma ne talinga te me bimisa kaka le kechu bimisa komba le kechu ndena obandela na oloba mona lingala muto oyoka po na oya na ndenga mankuma na ndenga mabe bino bata victime la mama ma page la mama na mo linga victime makasi linga fali makasi ndebo solo la kuna ma page meilleure page polémique postelenga lobanga na sengi balongola leketu c'est bon longoli na leketu na ba plainte no jamais au monde ilunga Karine au monde jamais na yo sa vidéo je m'en fous je me bats la res OK vous avez compris ou pas bon monde ilunga te
Pour moi, maman ndenge azabo moti azwa conscience a changer vie comme okende bien ana kimia. Eroyo baba ndo benga mwana okoko lala na ndako te ba soda ba komo betela mwana bato. Bino bebite ke mwana na mukie. Ayebi basi te, boyebi yango te. Nana, osepela na leke chongo koma mbali no. Aussi ça na Charlie Prince. Charlie Prince, non, Charlie Prince peut-être au cancer manque à respect, non, manque te yo ono vie nanga, ba cop na bino nana etalingate. Nga problème na ngeza po nana a déborder a otika kombo mwana, ba soki na IP crime bazo ebisanga soki nini, depuis lobby bazo lukisa mwana, bata est victime, non senga bino. Bo respecter président bino, bo benga na groupe na bino nde bozalaka. Bo benga di ba diata na ebite so azana rôle nini, abenga soi-disant na ebite soki soki babalanaka na mbongo nga malewa ye po yo moko lobi deya fali akaba te donc soki mbali no azwa salaire te donc mbongo no mo oteka malewa opesi mbali ya balo il y a pas de problème ya couple na bino etali biso te mais elise ola na mwasi na yo aki kolongola plainte na kombo ya lekechu bofingana na bamanike bofingana na basule bofingana na bafergani soki mpe na banani bofingana kuna na batonton prince bofingana kuna na bafiston ko etalinga te yo nana yo kutu ozardo kutu do ono tala nano ya poto yela bato bamanto lata so 80 couleurs yo nana yo ti edi ba voyage nyonso voyage na fali ayebisa ko tolata bamanto ya couleur wana edi wana nde manto mwasi no yeki non ozoka pe soni te nga mwasa et puis so nga yo nana oti concert awale na Zenith oti okufela mwana osali fausse couche na libumu wa mutu ozana ba veillette est-ce que yo za mutu bando bota makambo ozobota tozonga siko na kibomoto tolongoli ki YouTube tolongoli ki nini tozonga siko kibomoto famille to abata yo nana wa mutu za na vie wa mutu za na ba prière yo za mutu so 12h ebeti oche prière pona olobaki nzambe non to sa fausse couche nzambe sunganga mwana na ngai mbalo ozo sali ya distraction osa fausse couche tendeni na ba distraction na mbalo kuta distraction soit disant na femme mariée mais respecter ki zengi ya mobali no wende na lobino ki zengi ela bisaka kande e mata pona ndolo bane bandeli na respect mais boye binga na katanta e matanga ki zengi na respecter ki zengi ya mobali no zana na expliquer bino non histoire yo nana oyana est victime ana yo nana yo bazio na couleur TV o sepelaka nyonso na limité pas vie na biso wazi kwa yo bosani série wana ngana na kini no wanga na te pire petit Henriette ka jinga na memela kisak na vanda rabu Henriette on sale émission na luka na yeba pourquoi tanti na poser question pourquoi azui sous question car na réponse yo nana ozobenga Henriette fulanga ozobanga Marlène Kasanga po Marlène bando benge leader ba naturel ata bo solo la lelo etalinga ko duté po Marlène Kasanga ne ka pire ser na ngauti kala bomo yo nana Marlène nga bomo na kini ti ozo komba surnaturel na complexe po Marlène na benga na leader ba naturel na complexe yo Henriette ka jinga ka ndenga Henriette afulanga na banoile ndebo Henriette afulanga yuti yo na ekutu âge moko ponga so Henriette afulanga c'est normal na petite na yo na ekutu âge moko muninga mwasi afula ya peso makambo yo nana yo somba champagne na boîte yo nana biso te bio po na Henriette soki tonti na Henriette akati suki yo po kati tonti na Henriette atente yo po tente soko vandi na émission bandi ko adorer tonti na Henriette yo ba biso ba vidéo à couleur TV ndemo abanda ko adorer tonti na Henriette mais lelo comment on pe courage ofungoli mbanga oyebi na tala ko na kipa ko te na tala ngamo no petit na bango na leki yo na no na tout na kota presse na fenêtre maintenant s'imposa c'est bon carré nana yo batala ko bata est victime mais respecter que président bango de yo mo nana ko na muto taloti nga bakosa na liboma Karim batala ke poza kana latim na wata na longwa na ba chinois nga batala nga po nana muto tete nga batala nga parce que j'ai Jésus en moi j'ai Christ en moi c'est tout nana la chose lampada oui lampada ingengisa mbunzwa nana ngo ora ngana kana ngo ora ata nana yo te botala kaka obiki kapunde na oloba ba changa bi te na yo kite na oki okay mon ba chinois ba komo komatika ma sœur tika ma chaîne ma sœur donc il a ba chinois
Parce que moi, le Seigneur me bénit à travers machine à moi. Lorsque balobi fona yo, comment ne pas comment nga boy? Karin tika, mami kata. Na yo ki po bashina balobi non kata. Mava na kata na zo sulu. Nana longola place na komba lekechu. Batela libala na yo, bozwa fali boche na nzungu bokata kata bolia etali bisote. Alors tika koya ko sala la ba trois des réponses ko na ko recadrer ya lukuta parce que biso to beba na même. To beba na même na ba mécène que mécène wa kabelako. Bozala na bien. Mais pour qu'un mécène na nga tali samando ki na leader ozara na ebo beba ni na yo na yo zata na mécène moko moya wana ozana ye nde biso na Afrique d'ici dana to na ba seigneur nzamba zaka moko wana pe beau frère na Kisali depuis Afrique d'ici. So il faut tout na ba Jimmy Bela, il faut tout na ba Petit Jésus, il faut tout na ba mais Afrique d'ici dans ba roi Manitou, il faut tout na ba lipasa ba mbongo banan ba yo so kuna na Afrique d'ici Seigneur aka moko wana beau frère na frère ya fille. Seigneur anzambe moko kaka akuna. Nana yo na ba mote. Wana ba mote. Wana ba junior kabana ya yo, wana ba mo. Wana mote. Ba blandi no mari ya yo moko bazaki. On monta ke ba mama nana mokonzi ba mama ani mokonzi moko boye ba mama ana mokonzi na Londres ba mama kabibi mwamba ba baza kate boti ko benga ba chinois na mona ba pele na kati na yoki bo benga no te c'est bon na kati bo eza na kara wana bangote alors bato batala kuna bato bakabela ko iza pona fali alors c'est bon mambo c'est no bosi sa mona ba ken pia na basala na invité bosi lisango kuna na ba saranto la sala kuna te mais je crois par rapport à Diego Sarah te sali wana pe mambu ya presque kangisa no ba sarato la mo kangisa no na ba nene ya longola ka lekechu le un embête c'était non préciser que nene c'est ma copine mais kangisa ye italinga te po ya ba nene ya Didier Kelokelo akana ndoko na invité de bo solo on ndenge ya Didier Kelokelo na invité boke na ngokuna na ndenge se bolo ba na mboka so ni etali biso te omona bilongi na biso te to tala ngoko on dirait théâtre mo botondo tala ya ba mama mbali o sombo eleki nango esili non la komba mwana la Chine ba pekisi nga na tiki bisous bye je vous aime la Chine bino poza penza motema et des gros bisous à Philippe Tigre Noir.